Peuple congolais, Bokoto, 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 Bokoto. L'air est grave, l'air est grave. Il est temps, il est temps. Ngonga et Koki a commis libérer peuple congolais partout dans quatre coins de planète. Il est temps, Bande Konanga à Kinshasa. Il est temps, Banjaspura et Kolongo la paix. Bokoto, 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 l'air a sonné, il est temps, il y a qu'on m'y libéré, il est temps, il y a qu'on s'est débarrassé de ma criminelle, il est temps, il y a qu'on l'ongo la paire, il est temps, il y a qu'on l'ongo la somme, il y a bateau bande konangaï, il y a qu'on a le kiawa, na Bokoto TV, bon s'abonner, pe ebele. Na zomo na bozo kene male malembe eh bo s'abonner na télévision na bino talaka ke banguna bino mo bomoni banguna bomoni banguna ndenge babimi tango na zomba no bisabino Bokoto Bokoto bo banomo na ngoli seki bomona lelo banguna ya Congo ennemi ya Congo ezaka ba congolais. L'air est grave, l'air est grave. Bandeko bozo landanga na France na Paris. Tous les diasporas à France, les journées à le 17, à le 18, en Europe, ils allaient ville morte. Bola kisa bolingo ya Congo, bola kisa ki bozoka mangwele, bola kisa ki Congo ya Kimbangu, bola kisa Congo ya Lumbumba, bola kisa Congo ya Chebeya, bola kisa Congo ya Rosop, naza na pasi ya liwa ya Rosi Mukeni. Congolo oya koya le 17, à le 18, te, Azandoki ya Congo na ba Itali babo zandenge moko Bokoto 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 Bokoto. L'air est grave, plus que grave, peuple congolais. L'air a sonné, il est temps ya libération mboka na biso, il est temps ya ko dénoncer, il est temps ya kolongola paix, il est temps ya koloba vérité, peuple congolais. L'air est grave. Ba diaspora congolais tout ya Belgique. Obozo la nanga na Belgique. Ovanaka na Liège, ovanaka na Mons, ovanaka na Anvers, na Gand, na Namur, na Coutré, na Charleroi, na Bamboka Belgique botala ka izay bilé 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 ya mike mike. O nyosa vanaka na Belgique, ba médecin, ba infirmier, ba aide soignante, ba tout haut. Il est temps, il y a libération à Congo, il est temps. Peuple congolais, où est allé démonstration, il y a force, il y a spiritualité. Peuple congolais, bandeko à Belgique, ba congolais à Belgique. Bon mon anege bandeko musu ba teki Congo, ba teki mboka, likola 400 euros, 300 euros, 5000 euros. Bandokyo babane o bunzaboke tuwayam. O babane koloba wo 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 wapi bango. Basa ba oko kata ko sa mobilisation te. Boye bi bato ba futa ka bambongo na ba journaliste a kisasa. Po ba bungisa wayam. Ndoki a Congo ye wana zo ya ta video mokote. L'air est grave. L'air a sonné. Il est temps. Ya kola ki sa force. Eta ke diaspora. Bandeko ya Italie, Espagne, Australie, Autriche, Danemark. Bandeko nyonso ba Congolais na Canada. Oezali événement du siècle. C'est un grand événement du siècle. Ennemi à Congo, oya teki Congo. Na maboko a batouti. Oye loto zomo na bandeko na ye. Bazomo na ndeko na bango. Il dirige rien. Il contrôle rien. Il maîtrise rien. Hein? Peuple congolais, l'air est grave. Ba Congolo bazali na Brazzaville, na Pointe Noire, na Angola, na Luanda, na Mboka ya Laurent Sokoko. Ya Laurent Sokoko, Matisa jet na yo privé, boko no tout à la o tout à na Félix Tshilolo na Mabundu Minene, il est très vagabond, yoke bagage politique, c'est un traître criminel. Tshilolo zali traître criminel. Okozala terre le 17. Tokunda yo spirituellement. Oko mona makabwe koye la famille na yo. Soko ndo onzo ba Congolais.
okotse bango na saki na ba ndeko no ba tribalis likola katsa ero ba kongole bazo kufa na ba l'hôpital na ba yumbi na ba butembo beni hein ba ndeko bazo kufa ba réfugié angola refraga 60000 yozo pa dia ba katsa ero ozo somba bato po ba mona ki oza très populaire okoza la confondi les 17 na les 18 afrotema wane ko salema et salema na noté yangona boli misangai peuple congolais ba congolo boza na Afrique du Sud na zana bino bino tout o bozali kuna na zana bino elongo na za ko partager pasi na bino bomona ba président tout ya Angola ya Mozambique ya Zambie ya Nigeria ba tie ba vio na bango pe président Nigeria atie na mbongo pona apesa bandeko na bango tango bazo kita me bomo na ba congolais yoke l'état n'existe pas tango na yusa bino l'état n'existe pas bino ba congolais tina suko bozo comprendre te bozo comprendre rien boza peuple ya ndenge nini peuple mobima na 21e siècle boza toujours na bonyama na bonyama bozo comprendre te ke ngonga ekoki il est temps ya ko débarrasser na na bato ya IDPS na ba occupant ya mwana peuple congolais merci mingi na kumisana tata nzambe merci tata nzambe yo pesa biso mabela Congo tozala faible te tozala ba esclave te osopi richesse na mona na mboka te na 11 régions pétrole na pétrole or na or diamant na diamant cuivre na cuivre uranium coltan cobalt forêt mai, mais peuple congolais ou koukoumè la maïté, peuple congolais ou koukouzoua kouraté, peuple congolais zo prié par ma passeur magicien. Peuple congolais zo préféré à koma esclave, esclave. Peuple congolais bola mouka koma de konangai. Nde li bozo monate, nde li bozo monate, bande koubouza nanjili, kibantéke, hein, Massina, kikole malouku, kingabwa, Matete Lemba, Monga Fula, Cité Salongo, Cité Verte, Cité Mama Mobutu, Mbinza Ipen, Telecom, Mbinza Pigeon, Mbinza Delvaux, Kitambo, Bandal, Selembao, Bumbu, Ngiringir, Kasavubu, Yolo, Mombele, Limete, Barumbu, Komina Kisasa na Lingwala na Gombe, ndenge nini bozwa komona souffrance ba Rwandais ba tout ba bloqué bino bozwa komona binake ba criminels les assassins ba to ba memi mboka na violence ba za ko diriger bino ba botoli bino pouvoir ba botoli bino na 2006 ba botoli bino na 2011 ba botoli bino na 2016 bozwa komona ngo normal bande ko na ngai zo lekela ngai ezo lekela ngai peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Quelle sorte ya peuple nalo bana monoko nini po peuple ayoka peuple ayoka yango na beleli Seigneur Jésus-Christ RDC le roi du Congo parce que toza ba chrétien o toi kitaki na nguyo ya Nzambe respect il faisala respect il faisala hein o tu ba salela ki Nzambe le lobi so to salela Nzambe il fait respect zala tu beleli makila papa kimba kolo histoire kolo idoloji, kolo mulimu, mvuluzi fumu kimbangu, oya kitaka na nguya Nzambe, oya yeba kiliwa na ye, na mina savete yeba kangye, mina fusasekate ye, ayeba liwa kiarabisi, bagarde ko bazaga bina ukufa na kenze jiste, pa kufi na kenze jiste, eh? Ba Patrice Meli Lumbumba, ba likote ye, ba memi eti na katanga, abanga liwate, eh? Alubi, bako komi histoire à Congo na France do ba makila Lumbumba ke ne pamba makila ya ba mandrender ya ba kanze ba noirit ba mama ki pavita ba tumba ye na aja 21 likola vérité hein makila le molotu ya Floribert Chebeya Fidel Bazana Cédric Nyanza hein paluko ndeko na biso paluko ba bomie ba tumba ki na moto ba boma ki na Goma 428 morts na maloko. Ba makila kamuna sapu. Chef koutimia kamuna sapu. Ba kata yi morso par morso. Po aboy ko se soumettre na ba Rwande ba touti. Me yo lelo Félix et tu lelo.
On dit moko bengi ba Rwanda ba parte ata bino moko bande kunangai ata bino moko buza na place na biso. Félix il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien. Parlement na maboko ba Rwanda, Sénat na maboko ba Rwanda, ba gouverneur na maboko ba Rwanda, premier ministre ya ba Rwanda. Il est temps, peuple congolais, il est temps. Il est temps pour comprendre. L'air est grave. Plus que grave, bande Konangaï. L'air a sonné, bande Konangaï. L'air a sonné. Bozo bitumbo, li se quitte, l'air a sonné. Yangwana bande Konangaï, koma tokuti kamboka ndengi wana, na maboko ba criminel. Grand pays. Y Afrique centrale to kabi ango kaka ndengi wana to zo mona kala banda kuna ba emotion na ba makambi bele hein ah nzambe na ngai seigneur fungula peuple oyo ba fungula cœur peuple congolais bo fungula mitema pona Congo notre pays mabele zaka moko hein trande bazo kunda kunda biso na ba Belgique na ba France est-ce congolais est-ce toya ki apo ba kunda ka biso libanda tango to bimaka na balemba na bamatite na bakomina toroya ki koluka metala ndenge tozo tikala na cimetière mindele lobby okobota na pe cimetière bazwi bibulu wana bakotuma miku wanao peuple congolais réveillez-vous bofungwama bana nzambe bofungwama bandeko na ngai bofungwama ezali sudi kamba kobomba te peuple nous sommes en guerre. Yangwana na zozongi ya likamboyo, elobi atande kunanga ya lora sokoko, eh? Me, yo Félix et Tchilolo, oloba ki bekol gratuit, eh? Bekol gratuit, me, ifo zala, moutou ango ka polele nengona, eh? Mbinga ya mobalo ka Goliata, moutou ka ka polele vide, eh? Yo lobi ke, na limete na ekol nini, oya limete wana na première ya catholique hein soki c'est Raphaël tsona na limete wana mais au futi ba maître te mozulu ba école po catholique na ndenge na ya tambusaka ba élève na ba maître ndenga futi lak protestant azana wa ye système catholique azana wa ye système kimbangisa azana wa ye système est l'état ba école ezala boboma ba école tout ya l'état. Ba école mousoua ba kite ga itaga komina kisasa ba école wana kutu ekoma nango ba magasin boboma ba éducation mais le loyo ouvani boye ouzolo bake ba école école komi gratuit mais moutoua malade ouza fou ti est fou Félix et Tchilolo ouza liboma il est très bourrique. Félix et Tchilolo, il est très Jeannette, il est très Zoé, il est très Kanabe, il est très Atabino Moro Betidia ya Inekin, Bana Inekin, Bolo Belanga Plaso, Negeni ba il est très ba bourriki bo na tête à pays, Zoba Mokoboui, Polikola tapis rouge, Talane bande koune ba zo betre maboko, Ozo corrompre ba zo souffrir, Obimisi ba millions de millions de dollars, pour bâton de sa salle, bande kona village, pourquoi bazar ba tribaliste, bazo mona gende kona bango ateki Congo, ateki mboka na biso. Awa Jeannette Kanamba ki koloba ke, Jeannette Kanamba lobi ke, 5e langue. Mais Félix Tchilolo, yebisa nous 5e langue wana. Jeannette salité à moi si microbe, ba mole mineno kasa joueur à rugby, Oya betakana na Irlande. Tale lunga Jeannette touch. Salité microbe. Mino jaune. Sola ma peka Jeannette Kanembe. Zoba ya Rwanda touch. Zoba ya Rwanda touch. Do, biso to, do ba Rwanda touch ba repose biso ki na Rwanda na kata Congo. Mais peuple congolais sili. Pe bande kuna kisasa ba vani bo nete lo ke zate. Mais peuple, c'est grave. Roubaix Roazine de Konaye,
noko na yauti Rwanda Kigali aiko komise chef kutimie na mabela kimbabu ruberwa ekosimba te mine tona na monoko kambenga salite ya mobali microbe hein ba Rwanda moko ba ko dominer biso ba bantu ba tout ba utane litre ba ya ba botola ba utu Rwanda ba me, quel pouvoir au ba Rwanda bazana ngo ezo dépasser nga ba Rwanda. Quel pouvoir au Barouane Bazoui, dont Barouane Bazoui support famille à Tshisekedi. Basami Badi Banga, Babrino Tshibala, ba prépara kakou, Félix Okokoufa Mabe, Félix Etchilo, Okokoufa Mabe na Goliata, Okokoufa Mabe, Félix Etchilo. Okokufa mabe, Okokufa Mabe, Félix Etchilo, alias Tshikololo, les corbeaux errera. Tande konangai, l'air est grave. Yalora Sokoko, hôtel de monnaie HM, millionnaire congolais, moitié angolais, yalora makambo ezali kambo ya mabele. Kubanga moto mokote, nako souteni yalora Sokoko, nanko, po aza politisete. Aza pétrolier, aza la rabilanga, ba pêche ana ba bateau de pêche combien de millions mboko ka Angola ba sanja kambisi toza na besoin bato a boilobi na Congo ba kutira biso ba bateau 1960 à 21e siècle mboko ezanga bateau de pêche tokono so ba kambisi ke pa ba pêche na kinkol toza na fleuve toza na rivière toza na ba lac c'est quand ne va appeler l'indépendance pas des bateaux de pêche. Kongola salanini. Eh, ya lora Sokoko. Kongola salanini. Naza kumituna, nde kuranga ya lora Sokoko. Eske, Kongo, nebite. Mboko ka Uganda, epa atucho Yoweri Museveni, oya bomba bato na Kisangani, oya bomi ba Kongole yena Kagame, na koma na Uganda, talambisi nazadu, bazana bato de peche. Gabo izana bato de peche. Congo Brazzaville et Zara Babato. Nengenin. Et puis vous allez là. Ça fait ezo mon anate. Tomata mboumezolena et mon anate. Makezo. Mboka mumba bato balona kate. Bato baboya kolona. Bila ba pêcher bazalakate. Kuna kaka. Pasteur, musicien, danseuse, motateyat. Mboka mumba bato diki. Peuple mba se kakakaka, bo kangana o kanda te. Nazo pesa minu kanda me bozo spotune kakuta teyate. Nazo pesa minu kanda. Bo muna kukumi na seka neva, 60, 65, utika la kolia mbisa mboka na ote. Grand nation ya Nzambe, le peuple de Dieu. Qu'est-ce que se passe? Il est temps, ba Congolais, il est temps. Bon, le moins la distraction, peuple congolais. Bon, comprendre, peu Nzambe. Nzambaza fainéante. Nzambaza guerrier. Papa Kimbanga Zala qui guerrier. Alain Moloto guerrier. Tchebeya guerrier. Arma Tungulu guerrier. Rossi Moukeni guerrier. Nenge Mobo Monaka David Baga guerrier. Saoul a dit David. Ponan Dimoza Makasi. Keno Boumenanga Binemisa. David Aboma Desa. Le lobo baka ba somme à David. Bino ba kongolo ka bo lela David. David a boma binemi à Israël. Desa a kenen a gen. Yo pasteur nini. Pasteur mumba kindumba. Pasteur mumba division lokuta mensonge. Ba faux prière. Na ba bozu pe ba kongole faible en esprit. Ba to ba le ba okena ya kuna koka kaka masola David. Oh Samson. Samson a zalara makasi. Siko yo. Ndekolanga na zone direct na si sala benga o. Na zone direct. Ndekolanga e. Oh David. Samson a zalara makasi. Siko akokuta na mwasi moko Dalila. Siko yo. Tango alingi Dalila mingi. Après Dalila, gouverneur, on a pensé ba or na makambo, ba yoko kata souka sam to yebi. Et seulement, il y a une histoire, il y a rien à voir na Congo. Jacob,
abotaka bana na ye na Léa mibale Joseph na Benjamin siko bana ya abotaka na Rachel bana Léa baokeli Joseph mute mama be po azalaki na étoile babwakaka ye na libulu ape balobi baboma ete batindi ye bakio teka ye na marché moko ezala na Egypte siko Joseph likola kolimola bandoto siko Joseph akomaki premier ministre toyebi masola akala wala toyebi Esther Adasa azalaki mwana ya ndeko ya Mardoché Mardoché abokolaka ye apres baye kokanga ye na ntango roi ya Perse roi Siris abengani mwasi na ye baye kokanga basi nyonso bazalaki wana roi Siris apona aye kopona Esther Adasa Adasa akimaka mbangu kotia veto mpo mobali na ye akelobomba Israel toyebi tutoyebi apôtre Paulo azalaka assassin siko bakoki kokutana na Jésus na nzela ya Damas siko Jésus abomaka ye miso bake babatisi ye ape apôtre Paulo akomaki kotatola makambo ya Seigneur Jésus Christ akoma Nouveau Testament oui toyebi siko yo pasteur oyo muku na mutu munene mino mineno lokwa ya ngubu yo mutombo kobimisaka basika magorodo misele keta bozo mona ngote maji bande konangai Moïse mbi azolo bola ba au nom de Jésus azoba au nom de Gégé n'église ne kuna ka bata village na ye PD PD bozo mona ba Marcelo o le balo ba makambo eza en face na Bible balobinini ba mopaya koki ko dirije binote bakoki kobotola bino mboka na bapaya te mais lelo ba passeur criminel wana basase bango tu balena bapaya bandimi mboka etikala kala pasteur tomoni pe mamola na papola na bakete tomoni pe mutchebela otokufa pasteur mutchebela na Belgique kuto ba poisonaka ale moloto mbali bozo atiki nyonso atiki église bokosi la bino nyonso etaki bozo comprendre te ke o le boue la peuple, bozo livre peuple na bino Nicolas Mbongo, boti ki la bana na bino beglise. Boza banzambe te, boza banin, depuis ka ba Congolais ba zobe na bino ba passer banzambe, obi ke so de passe nga, ozo fuka me la moto aza na chere lokola yo, ozo fuka mo koma faible en esprit. Peuple Congolais, il est temps, il est temps. C'est le moment de la repentance. Il est temps. Il y a qu'à débarrasser naba criminel, naba occupant, naba accompagnateur. Bonzo que nous tournons naba dans l'église. Bonzo qu'appelle le bango kuna et l'autre zate. Yo mosa lanza beaucoup tanya Jésus. Oh, mon koloba vérité. Obi moto aza mopaya. Auti wap. Ndeni bo monika motomoka parachute uru aye ko koma president solo la binote bato filme ba batebele la kisaka e français la kisaka e français loka ko e akomo lo ba bien bino bozota ka français ya il est très bruto ari di politique mais nombre ba mort bona tina na ngote mboke kufi mboke kei bona tina na ngote yango na peuple congolais na lekiawa na ibisa bino ke les 17 événements du siècle. Peuple congolais, les 17 bande koya France bo ko aider biso ao. Diaspora congolais à France. Bo tout ba sa ba congolais. Diaspora congolais à France. Bo ko aider biso a pardon. Boya. Bande ko Allemagne, o bozana Luxembourg, Félix et Tulo la teki mboka. 15% Ateki Congo, Ateki Congo. Ya edi na zao direct, na sisa na zao benga. Ateki Congo, peuple congolais, to komisko bitumba, ba Rwanda ba batami, babi kota kancha chikuna, na aveni chachi soki nini, na gombe kuna, bango na bango batonami. Kuna epa ya bisengimana na mo feri banguna epa ruberwa avion o Felix akitisakana avion ezonga kaviti peuple congolais est-ce que bozo mona te peuple congolais avion ya ba air rwandais wana
Eza ko kit bo tu na bato na aeroport anjin. Avion ezo kiti sa batuchi. Batuchi ba zo kota. Don disi la. Ba kolongola ba kongole tu na ba travail. Omoni mo seve. Peuple congolais boli misanga bana inikil mutu bazo benganga bazo lananga kuno babina continuer mais bini febo bana inikil febo mi libérer hein ndeko nangai avion oyo ya Rwanda ezo kiti sa ba Rwanda plein peuple congolais Félix etilo la te kimboka bande kunangai Félix ya te ki Congo botele melaye Boya to telemela ye, to la kisa to kwese, to kangaye, awa bande konangaye. Chilo la te ki Kongo na bande konaye ya village. Yo, somon Marte Fayulu ayaki a korompe moto te, apesi moto mbongo te, yo moto komiru ya bande konayo, yo moto batye ba fabrikyo na ba Rwande, o depase mbongo aponani. Bakatero, na ba mamakala, na ba jeni moko avandia, oh, Azalaki moto na biso to bano melane masano oui moto a fou il est très bourrique de naissance hein bourrique moto muneno ka mbimbo moto muneno ka mondenge ya jaune ozalaka na mbanda ka epoina le po eteli moto muneno ka etuka ya mbila uti na boteka na fadri ya boteka moto vide hein toi tu crois que Bozo yi bambongo na kamero za maladi. Bozo yi bambongo 15 millions. Bino mokase biso toko banga bino. Na mouni moto na bango moko. Azalaki soki ministre occupation. Ilunga je kwa. A garçon moka France. Abe nginga lelo. Oh, boketua yambo. Na zoya Brisset toko. Nga bime, oza zoba yo ilunga we. Ifena tiki aya po na bete pne ponda. Na bete na bo nona 5 kilos na ngai na kingo eh oh wayambo na zo ko lukana kutala nayo yo traître criminel eh famille ya ba traître ya ba ndoki ya ba vampire bozimbo kaboka obokutala est ngana ya benzo na ipsimno ke ngabo ketu na zo luka bosobela ngani po wana zana ngai bien eh awa na zana ngai bien peuple congolais muta ko sabinote babundisi kambula na mbulo yazo akarisake garçon na soki ilunga na teka komonepo na ebiye azamboka mona Félix Tshilo la benga lelo na ko beta o mabeyo na ko sok na minu ne kenenge po comprendre abenginga o boketu embo na zo to kutala ndeko ngabi tu finayo Bino bosi bo poni kana bino atene yoko lokuta nzi yango na kombi na televizio na ngana ndako soki na ukindala na kosenga ya lo raso koko apre ba cede a semeno kuna na zozwa dipi ya lo raso koko azo somela nga dipi bokomo nango ya lo raso koko azo somela nga dipi na ulakisa bino ke peuple congolais poso mo ndeko na nga somenga loko na kobomba tena bi ndeko bandeko tala yango Na lukaki album esala 8 ans. Ebi marate kangama na studio mbonge zate. Ya lora sokoko. Banze mbwana ya ba rosimu kendi ya kila foti. Oya bokoto. Soki nef chanson na preparango sa. Evana na studio mbonga ufuta. Kosa mastering ezate. Ya lora sokoko. Atini mbongo. Na kotisi album studio. To bimsa 2000 CD. To kabela bino po bobet gratuit. Na segi moto te gratuit pona bo tiango na bande bo changer peuple fait bo changer il fait bo changer bande konanga il fait bo changer hein bo ka Congo mawa hein elle relina kozang hein soki na zangi lelo lobi na zanga ki melelo na kozanga te nde konanga mobala azali pétrolier azali hein na lobi ango na nko Na lobe po, na tikele minu no ba politisye, na minu bo zwa bango. Bo ketu ba sali ye bo ye. Bo ketu ba so, do bo nyo koli nga bo kase nga na za moto, moto mogo na zo bunda po na materye. Mele lo bo suki, ya loga so koko ako sa, bo komo na pe tindako. Na wola kisa bino, bo mona kinzambe asala kana er na ye.
Nala oui la relo comme tout le peuple congolais. Tant on a bando kabato bazo attaqué un peu bozo landa. Natanga bi peuple yo, peuple, bobo sarabola mo moto, peuple yo, quelle sorte de peuple. Ya komoni nzamba bi bokoto bokoto, l'air est grave, l'air a sonné, il est temps. Les 18, les 17, non, les 18, ton kabola ba cédé, ton kabola na château rouge, et kokene Londres. Partout, tu n'as pas Canada, tu n'as pas Brazzaville, tu n'as qui ça, tu n'as pas CD ou Anna. Et Zali, nous avons appelé Singaï, Moussala Oyo gratuit, nous avons appelé Sabino gratuit, peuple congolais. Eh? Sauf que nous avons placé dans YouTube, au Bazoua qui était, nous avons téléchargé un dollar, on n'a pas de problème. Mais pour le moment, l'eau Oyo Yalo Rasokoka, même si 2000, ceux qui peuvent être en Bolimba, Yalo Rasokoko, par exemple, si 2000, Tolingi penda, bobano, ok, mosala bozo kaka ya mouna yam. Ozo zonpo, e goumate mino nano colère. Tal ne bande koubra biso bazo koufa, n'Afrique du Sud, na miso ba diaspora à Belgique, ya France, ya Londres, ya Canada. Tout est normal, kaba émotion nanda. So balobito agir, bozo banga, bozo banga. Les 17 Congolais a koyate na 12h, na porte na mine. So ki tout zalaka 100 000, nanigi to mouna yango. Deux jours, wana, peuple congolais, na mon abino deux jours. Bon, père Satan, Zambé, courage. Ndeko langa Zambé, ko sa le soutien, na moni petit rangaye, papi na onverse. Zambé, apesimino, mo kanabino, apesimino tout. Tozo koufa kaka nengwana. Na kinsasa batomazo koufa na typhoïde, na malaria. Dipiron et paille. Bangungi, salité, poubelle, mais bato ba vani na bango. Moutazo de fama pa mouta vani na e. Tout est normal, peuple congolais na ebite, na lobana monokoni ni ya lora sokoko, pour peuple a changé. Yango tolobi, les 18 na tongo, tokolande na, na maison, oya se cantenaire kota ya ba mila na bangwana, toko wolo la enan. Les 18, na 13h30 à 14h, bisotou na place Ezer, kouta Roi Baudet, na métro Ezer. Wanan de place tou kita, tout ça la face à face. Tout ça la face à face. Dans l'état, les 17, tout zo kundayo Félix et Tino, tout kundayo, o tekimbo kanabiso, ba Rwande ba soukaki, hein? Oye kaka oyiba. Oye kaka oyiba, famille ami yibi. Félix est mouyibi, illettré. Il jase des fois à diplôme. Félix Ozali, illettré million fois. Ozali traite au kokoufa dans Kombo à Tatanzambe. Soki, Kimba Gazala qui prophète, yo le kaïna neo. Soki Rossi Mouken, ba le moulot, ba passer Lukusa, ba Mamadoundala, soki ba kou Félix à Congo. Félix, Yona, Jeannette, na Rubira, na Moïse, Mwarunga, na Zoé, tabaki mimba mba gonotia Zoé, gouverneur, na Lomami Kuna. Baza ko prepare, peuple congolais, baza ko accélérer, makambo kanamba banaye kubanga kosana se, Félix abingbo ngai, ba congolais baba zoba, biso famille na biso to nyatela bango, nengezawa, na kozo appui ya bande kunangai, oya village ya majorité ba ya kasai, pa ba kasai non so, mais majorité na lobite po ba kasai non. Bande kumso ya kasai bazo se pilate, mais majorité na bango, tout est normal. Po na bango bazo mona ndeko na bango na tapis rouge, bazo mona ndeko na bango na avion minime, ya lora soko tombola na avion noko. Ndekonanga ya lora, tombo la vio na yo, tango ako dekolore kan aéroport an dili, touta yen na likolo. Obete ma kof, nenga komi oka njoku, obete me ponda. Ndekonanga ya, ate ki Kongo, Kongo e kei ndekonanga ya, batuti, tala bato ya Rubero. Ba komiti, ba Rwande o bazo kita na vio, na zongeli, pour peuple congolais, mémoire courte, avion et yaka na ba Rwanda et zonga ka vide. Pour les peuples congolais, nous avons Rwanda, nous des richesses. Matok, Makemba, na bangi. Rwanda, yana bilanga bangi.
talaka mboko ka Rwanda bakangama na Congo me bana cortante bana orte ponza ba bwa ka peuple wana aiba kiki ba peuple moko ya vengeance ba peuple moko molimo ba bana satana ba bakagame kagame mela kamakila peuple congolais kagame abzo mela makila aibusi Félix tamba sine bako j'espère mais Tshisekedi de ko respecter bako yango na zo respecter peuple congolais boutique Congo kaka kende kaka boye boutique Congo kaka boye bandeko na ngai est-ce que vous comprenez des gars au bandeko na ngai les vous vous mona zo le théâtre na batu mususu mona répondre batase za te botala kaka finga no ngai mais sala ba vidéo contre ngai ezata na bino il est temps mais ma lobby les lotes Lelo bozo rene. Me yozo sa la video nde kuna bina komi soki roi soki mokonjine na Kongo. Me bozo nga na Kongo boko no sala. Ape sa bino misela. Botika biso libre. Awa to sa mosala ko libere Kongo. Bino nde kuna bina komi mokonji. Azana parlema ya Félix. Sena ya Félix. Ba gouverneur ya Félix. Imperiumbe ya Félix. Me bozo nga Kongo. Bozo libre. Les gens de IDPS, Bandoki. Oh, nous avons dit que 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 nous avons dit na bengi ba diaspora France, bana Londres, Allemagne, Luxembourg, Hollande, bozwa courage boya, autorisation tozwi, boya tobu nabino ensemble, tu humilier mona mobalo ifazwa humiliation, mona mobalo ifazwa grande humiliation, ndoki ya mona mobalo tala bangona bazoya. Bokechi toko beto. Oh. Kagame wobetele maboko. Nga za espritu. Ndike bole mbongona. Ndiko na mino taga omela ba whisky awa. Azo sa na posta garde midi. Azo livre ba journal. Azo teka ba pizza. Azale na kume. Eske mwasi nazala ki ed swanyata. Denise Rwandese. Eske asa kabila mino ba kacha. Le bien malaki ne profite jamais. Boko profite nango jamais. Tout est vanité de vanité de vanité, Félix Tshilolo. Osez le côté, Félix. Entourage Kaba ta village, Nayo. Quelle sorte de pouvoir? Quelle sorte les pouvoirs satanistes? Gourou, au koukou, famabe, liboumouana molaï, au komi. A montabenga Bishop Élysée, n'Afrique du Sud. Mbote koulout Bishop Élysée. Yangwana yaloga sokoko na lekaki awa bandeko na nganyoso na pesi mbote pa ya Tresim Belenge na Claudine Diasuka papi Ken Tolo Belavi na Steve Ingenieur Malungwene na pesi Steve Malungwene na pesi mbote yaloga sokoko bandeko tobo la ningai merci mingi ndeko na ngai na moni bwana confiance na ngai na bo bazo finga nga bolanda bango te to na tawa na teta e comme ndi apole le vérité moi je crois que lobby boko lande venema di siècle ta mo biso to lobaka to salaka to ko sala muta ko tsabso nil parto za libre na esprit na biso lobby na ko zo ba cede na kati zini e ko ya na ndako na ko laksa bino na 21h ndenge tozwi ba cede mtu na moi a partir ya kuna na olakisabino nde ba cede ezokota ke yaloga sokoko alobaki premier étape ba cede ebimi deuxième étape bokozwa eloko moto troisième tozokende étape pa étape me toza na kata bitumba tokozonga nsima te tokobanga moto te peuple congolais boza na confiance ya bitumba toza nango bato ya Félix bazobenganga boketu tokutana ngana kokutana bino batamakila bwana poison a miseleketa bozo tambola na miseleketa ba Rwanda
na ukutana mino te na kutana mino kala na kima kabino ava idepes na kima kabino ava ne baka ke bosi bole mbongo bo kibilengi bole supanda kala bole soso mobesu na lumba lumba na fufa kako tubokelengi na pondo amai mai na misili eh bozo benganga bo nabe ozana sonite yo ilunga eh zoba moko obenginga lelo tako uzalagi ministre ya diaspora obenganga te lelo benge pona kutala na posani kubenga kangali susu te botika bato bazo benga wayambo toko ako kanga yo na munoko zolo baboye eh eh salite bo o tozo ako kanga yo tala bazoba bato ya IDPS oyo salite minoko solo eh masasa ba solo ya isimbi eh toko ako kanga yo tozo ni sa Kongo oh ça nga na deranja kabino ha vérité en face vérité en face peuple congolais bobanga motote bobanga gouvernement belge te français te anglais te boza libre a na katapoto bona droit ya ko défendre mboka na bino les 17 petit na nga papi on veste ko zanga te do boza la wana honorable camionnette mbola de sanafu mukimbangu achili mboyo na Londres boza la honorable camionnette mbola de sada boza la to mona bino trop c'est trop ya mwana tala peuple congolais mikolo bokomona na Sir Rafael na limete kuna ba maître ba uzila mbongo ba futa Felix Okene escro eh ba classe gratuit eh ukasa yo moto tongaki ba classe wana ukufuta ba maître comme po ba soda ba zora $100 ba zora $60 par mois muza zoba oko sa mo ekolo na kacha cho monike eh tala na sale ekolo na kacha chi eh do okasi kacha te za kasai me kena na kasai kuna na village na eh bana batanga kana mabele na mbanda kana mabele na bandundu na mabele na likola boato eh peti na ka krisa bo simba la kisa kene na ba Congo muza zoba yo mona tiseke do mata ma minene monoko solo luko mukinza ya nkoba uza zoba ba classe filé eh otondisi ozu avia ba rwande esa la ka rotation ezo ka ba rwande ba ya kana Congo ba to na mana Congo ozo ya classe filé okokufa mabeyo okokufa mabe okokufa mabe okokufa mabe okokufa mabe okokufa mabe yo okokufa mabe chilolo okokufa mabe na kombo ata Tanzambe makambe famille na bino tuna bogise kabuya na omosusu secrétaire général ko vice président ya parlement o ye moka bo maka mona na koso baboma yo bina babomeli o mona po okosa na baton boyebo kosa te eh ba yo moko lekisi mona nona bakisi uzolo boba ba zembiski mona nona kingabwa jama kabundu kote la métis raté Nicolas Carolite métis eh yangwana bokula ka yalo ka sokoko bitumbo tozoke na ngoli kolo kobanga moto te bokula ka eh ozali moitié angolais moitié zairois wana droit ya ko soutenir bitumba oyo to boy ba hypocrite to lembi ba hypocrite yona no ko kobanga sa yalo ka sokoko eh ba hypocrite ba merci ba congolais nyoso kulandinga na moni téléphone fina changer téléphone et komi kilo merci mingi ya lora sokoko nzambe abatela o partout zali ba tutubula ninga na Facebook merci bo partager yango o bokozwa bozwa po moto na besoin mobilisation mais bobo salate ko s'abonner na Bokoto TV na kase su bo s'abonner to koma mama na 20,000 eh bo sabone mingi bande kunanga na Kinshasa na France na Canada partout bo sabone bo trike kaka loko a rouge bo tsaka Bokoto TV bo trike bo sabone très vite tona besoin na bino merci mingi bande kunanga
tukutani les 17 na 12 heures na porte na mi tukababa sedo fele les 18 na tongo tolanda chilolo na poko 13h30 à 14h biso tu na metro ezer pona osala sitting zambe abatela ya lora sokoko merci ingeta.